Denis Less c'est tonton Denis Less n'est tonton Denis Less ninga zala pour afinga ya finga ba papa ya finga c'est un poli azem poli non ada finga te ya ba finga kazem poli Alain Poli fort Alain Poli on comprend tonton ana yena tonton Denis Less on comprend so landi na boza mikolo bon mona teninga zolo ba to tale anata na zo tala e azo tatini ba parole abi omoni ngala benga ki meta so abenga ki ngai liboso Mike Amen alba ma bina ye il y a un commissionnaire so PC ka mbongo ninga zalana afrako obenga faible Denis Less yana yemo na kolo makambu wana nanu yemo ka banda makambu wana Moïse n'est pas là et je le dis tout mais eza complot moko ba omona net Mike a trop proche na couple couple majab oui OK moni moyibi akoyi bata 90 fois 99 mukolo moko ezala ko na nzambe ato bomba mandeni osa bomba mandeni un jour nzambe biso waka ko kama telo so kama ngo so mona ngo kamisusu ya sala ngo men no beneni mama sango lelo Denis Less abaki pe Mike Kalamba ya bota na Angola mais oui omoni bozo na ko temno ba dega o ba wasena ka Angola wa et l'équipe même sur ya Congwana na makasi tant on va dire ba na blo mo boye remarquez bango o yimo certain niveau prophète comme niveau pasteur na mo secteur de dire à quoi niveau mais azoba nga pété et puis ba to zongo normal mambu de ça ça muta yi prophète tu va dire reconnu na ka Mboka Congo tout le monde vaseline oui mais siko oyo ba sali penza otomona na kati ya ndako wana sexe peneto ka ke na ba raison na biso na ba longo suso tie image be muta oboya ngo okoba no présentant na za na ngope na ngo téléphone na tsango o senti que te boni bisa na langa to ke ka ta boza te senti que tango moni sima ya mwana mukiana tanga bimisi so senti que vaseline tikali muta tiki vaseline tikali pembeni tango zo bisa mai zo bima na sima mwana ana solo to ngaka Eromas TV bo s'abonner na Eromas pour s'abonner à Eromas. Eromas TV est un canal moko ngaye mututo tala osepela. Canal moko cellula kitokos boko taka. Pour s'abonner. Pour s'abonner, c'est obligatoire, faut s'abonner. Hey. Bonjour, bonsoir, Nabandeko News, Sobalandaka Biso, partout là où vous êtes, c'est votre humble servante José Mas qui est là devant vous. Et na Katia Eromas TV, Babi Moko la dona yeyo, na Katia Eromas TV, donc Bambo Tebele. Merci de m'abonner, la personne so obo sabona, obo landanga, botalanga toujours bo sepelanga vraiment. Ba opena bo s'abonner massivement, bo kitepe na cloche pour bo zwaka notification. Merci beaucoup. Toza précisément na Palanka, na Kati Angola, Luanda, nazo yamba ndeko ba Congo, azoya tozo solo la tozo beta moi li solo muke l'actualité ndingi zo le kamikolo ba nungu. Donc yi azana moi quelque chose à koloba pour na peuple nzambe ba bénéficier, ba nzambe pe libota nzambe pe ba bénéficier et ça la bien makasi. Na ko le kaboité son que na remercier ba partenaire nanga obasunganga bisika bazali maman Jeannette Itafa na Kati à Paris. Vraiment ba mbote belé maman biskozali et baobi papa nanga André Sai na kati ya Italie papa ba mbote belé baobi André Sai kilo ya ngando batombola ngo na ndobote mokonza sapatu et un grand merci à vous tous na bosante mon vieux Djenga Samuel na Suisse babi mon vieux Djenga Samuel vraiment un grand merci beaucoup et sans plus tarder na côté invité nanga déjà azokota vraiment ndeko ba Kongo mbote maman Josimas. Ok, ça fait Mikole Belé, hein? Ah oui. Ça fait pareil. Ouais. Santé bien? Vraiment, santé bien par la grâce de Dieu. Vraiment, très bien. Et c'est un makasto ya kuyamba sur na Eromas TV? Obrigado. Ok, merci beaucoup. Et aux gens de connexion ba Congo, alobara bien, toujours. Hein, bolibo yo kaye par rapport à la question ils a biso, ba réponse ils a ba Congo. Ba Congo, question nanga liboso ezaki, papa, est-ce que zo yo ka makambo zo leka na monde ya christianisme est-ce que zo kango bon makambo so zubi zo makambo zo na monde ya christianisme ezaka pasi baka ke ozora makambo monde ya christianisme na te ezaka na monde kaka bon na pas chrétien quoi ba pasteur parce que tous on a ba doctrine belé OK dans zo ka yango même bina côté ote bato basala makambo ya tali vie ya monde ya mukilo abika bandi ya mukito yoka bango to kota kana wa bango te wana hypocrite voilà ko pa nyo surtout to zo ka yango to sama oza ki makambo zo beta mikolo ya ndeko na biso ya kombo ya Mike. OK ndeko na biso Mike Kalamba akoma pasteur oyebi
bon a comment passer maintenant azalaka pasteur Chilelo azo travailler na kati ya bon nga bana kalande fonction anande o ba pesa ba ba titre na bana na ndo boyango ah yo boyango wana d'après yo te nga bana nga indika na boya lelo na boyango kala mais lelo nde comment en réalité. OK, donc tant yo monaka que découvrir que pasteur Mike a commis pasteur, bon, frère Mike a commis pasteur, yo boyango. Te omoni mututu ayaka na domaine moboye nzamba benga yo moni muta changer pa pamba nzamba changer te likolo zaka likolo d'après yo oui eza mal linga commis pasteur ko koma pasteur ba koma te de bangonde ba koma pasteur mutu mbete akoma de musala o apesa ya ko yembra nzambe amoni to zate eza mukie bango bazande différence entre muta yembaka na pasteur taleki on koma ka yamba ko ngolo ba bango c'est que tout le monde bazolo be bazé belen ndeti nani nani bango nyoso to yebi ndoko tamba kombo misute me bayebi bango nyoso to milongo wana bango nyoso to wana groupe ana basala bakota kati église ah okotengela kata misato moto misato oba nato oba ya Angola o ngana ibi ngati Angola nde ba ya oui ope ba ya Angola ope ba o travailler na musala nde ko maika ya Angola na mususu yo nzonzingere oba nje mnyandi eba nje ya hockey jazz nani Frère José Ndita nani Jomo boy Moïse Mbie OK mususu nde Moïse mete mususu matuta Moïse Matuta OK nzonzingere et pas comment pasteur kasi ya comme évangéliste OK évangéliste c'est quoi évangéliste concert combien mais côté ya ote kalaté pe ba kuma te côté ya pona te ya chige OK, vraiment tous les qui rapidement parce que pour na ngonga na biso papa ba Congo. Yebisa biso no est-ce que tala ki vidéo o ya pasteur na biso ezo circuler pasteur Mike Kalambay? O tala ki yango? Natala yon très bien tous les vidéos nga mona ki yango. Faut toza bat. Miso basaki faut ya te que l'homme somoni bete o kanga miso. Faut totala yango to mona ki maka mozo le kandengeli. Na mona ki yango et puis ye moko alingi za ndengwana. Pour ça déjà et loko yo mutalinga yango. Bon, d'après yo na mayele na yo ndongo mona ki vidéo ana eza vrai ou faux? En fait mais comme ça là sobi était voix ya ndeko moni voix na azwa boy mutabe banga lelo mais lobby a été o voix na yanga bon biso to lobela te ke vidéo oyo o pasteur Mike basali bazaki na zawadi wana na kati ndako na fi wana to lobela o ya mutakala wa ni donc sex tape quoi o ya sex na oui vaseline ndeko lobika na munoko fi wana zawadi alobi onkande na munoko to mona vaseline to mona vaseline oui mais siko oyo basali penza oto mona na kati ndako wana sex penza to ka ke na ba raison na biso na ba longo suso tie image be mta oboya ngo okoba no présenter nga na zala ngope na ngo téléphone na tiango o senti que te boni bisa na langa to ke ka ta boza te senti que tango moni sima ya mwana mukiana tanga bimisi so senti que vaseline tikali mta tiki vaseline tikali pembeni tango zo bisa mai zo bima na sima mwana ana okopani ponga za na bata poto ana merci na magi de laura na kati ya bundesi okopani de yeni ngazana tout le temps osaki ya zo ba de nazanga te bino ko so reta mais ngala za bata poto tiko tak okopani so na tiebe boy papa ba ko kata o ba ko suspend o te mona image e ka wana to chate mais batu bazana mais yeba eza yende ko mike ngala za mo bimba elongi na ya yebi ngo yebo mkolon to pourquoi pe bino bozuna bosani ke ba mafuta mo be bosa bon papa yoka to solo là ah ouais est-ce que siko na ndenge yo tali penza o mona te ke za montage papa quoi nazo comprendre mais montage nini po batu ba oloba eza montage elongi pembe nzoto mwindu bon te et puis elongi fi wana eza elongi zawadi te toza na gars quand même na za liboso wana bien sûr ta comme na tangite c'est bon monteur ayebi montage on même so baka montage we ba te babe montage oyebi ko sala animation mutu ko nimé image boy o ba le 4 mutu sans sana nzoto wana oyebi so za devant ni montage ya bongo te boye ba te montage ya vidéo ça va passer sur vidéo ngani boye téléphone ngani boye bon de temps que toza bato mayele nana filma ki vidéo wana parce que wana mona na pena eza ba image pornographique eza mutu pena o filmer et puis bango ba o seka na bango et puis yekutu mobala ngwa tie elongi wa selo kwa bongo arrêtaki parce que mutu nini a filmer ki bango omoni mutu akwa boma mutu yemta yebaka mutu akufa ndenge nini OK o ba ka baboma ayebaka te ba préparer terrain sikoyo nandi a filmer ki image wa omoni nzambe omoni zo bosana to ke non na spiritualité omoni nzambe
moni moyibi akoyiba ta 90 fois 99 mokolo moko ezalaka mpona nzambe ata obomba ndeni obomba mandeni un jour nzambe abibiso kaka kokama te loso bozokama ngo somona ngo kamisusu ya sala ngo mene neni mama sango lelo tochi kotala video mona osenga na cerveau monteur na sima caméra a balancer lenga na maloba oyo papa Denis lesi ba to solola na Mike Kalambai ba to benga na ba to solola vraiment to yo kango na ngana yo to e bandeni to sala ikoyo nenga moni wana abing papa wa papa nanga wa yaya senga fi wana apeso ba video abi je mets en doute vidéo oyo alali nga mipende nanga eza bongo te yo moni nabi na filmer yo habité par respect pota yango na moni yango di boulou monene na likolo ya gauche papa cicatrice oui je ne parle pas de d'autres situations. Il y a des erreurs mususu wana ezali kama zayadi kaka les restes wana ya ba yo continue dossier wana te les restes ba biloko mususu ezanga makambo mususu ezala ngo pour déjà Mike ba reprocher dia pata ba mwana molangi ba ye ba penel ba nini masolo ya bangola ba masolo ya ba Canada ba masolo bilibili on a sina lobaki mais là si je défends je ne le défends pas au fait je prends la version na ye pour awa siko bato babobo alusango que Moïse Mbiye motatindi fiona il connaît pas biloko wana nde na o réfléchir dans enquête nanga des okende eza ba biloko ezaka na ba tout autour na bango moko wana bango banani na katia comme go babenga oni na staff na bango pour Mike a beaucoup de succès là-bas mais longola idée ya Moïse mais maja na ye pona ye kaka ye Mike doit défendre Moïse alors dit en tout cas te yete ngande ni muto na olo o défendre ce qu'on bake Moïse na kati makambo azate d'accord Moïse n'est pas là et je le dis tout mais eza complot moko ba omona net Mike a trop proche na couple couple majab oui OK couple majab en fait comme on a bango ezala ba singa eza bondo couple bondo ouais parlons du vraiment couple bondo. D'accord. Donc c'est l'explication à Mike. C'est l'explication à Mike. On comprend quand même. On comprend que même s'il y a montage, je me réserve, mais je prends seulement la version. Les gens doivent eux-mêmes analyser. Notamment la biloko na lobby. La vidéo. La natalité, nazan énervement pour moi. Moi, je me suis nazoganga trop. Alors na lingi. Non, t'as les vidéos monté. T'es Natalaki. Natalaki va pas. Oyo fia la zoganga. Nathalie. Mais na lingi na na lingi te wana pe na moni. Nathalie. Oui, na wanga nite. OK. Mais oyo na lingi était po azoganga trop. Ayo pesa bien. Ouais, moi pembe wana. Ayo ndingisa mini. Ezaki na ngolo ko to solo ki ngolo la ekoleka rapide. Mais to moni chaque jour ba révélation c'est kezo bima. Ba révélation c'est kezo bima. Alevi na ina ba preuve. Ndingi batolba yake no majabo asondela Moïse Mbienda wa $400,000. Asala soki ndenge nini. Il a ramené des preuves. Ndenge Moïse do manda kuna ye wana. En cash. En cash. Ouais. Ozo monter ezo ke mabe. Bon, le premier zali ngana na enquête, mais naza ba préliminaire à enquête nanga. Oui. Na benga Mike. Kalambai. Ouais. Ayambi yo pe. Ayaminga. Ayeba ki numéro te hein. Te ayebi ke yanga. Asolola ki na mère. Basoli après ba yoti na message tina asolola na grand frère nanga Roger do ba Roger ba menacer. Na bandeli kuna likolo. Ba yelinga bon, abenga. Na bengi. Yo bengi. Ouais, na bengi. Na numéro États-Unis. Non, numéro ya awa. Aza nani na WhatsApp hein. Na juillet, to celui 4h du temps. 3h à 4h. Matiki na on a se défoulé, vieux wa faux, vieux nous na olinga te, vieux. D'ailleurs yo zolo bala Marcelo, yo kutu mwasi nanga oteki na se fois. Mike vous avez bongo. Et azai kana, ai na colère. Bon natika ki a se défoulé, apeti nanga. Na bia to fâché nga vie na. Na obeto kaka. Yo vandi ko zo. Na yo kai e place a olongo na longo te. Na bina linga oui. Preuve ata moko. Doto ki kati to zonga ni sus. Ah natiki a se défoulé ti na yo c'est bon. Na yage pano 4 fois na bengo plus de 5 fois ya minga te bo ya mangande ni zo bumanga na monde na peut to ordre nda ko zo ayebolo bala zate mais na gaina nga ah bon moi tout belé quand même on dit miango mais na yaki pona lukotusima pona tuno
makama penel na tunu makama susu na tuna pona zo version na yo. OK. Abina ngala peso pété na opesa ni yo solo bina ngai nyoso. Obomi nga pana inane. Ngabi limisaka na viena. Moi je connais quand même que bomaraye. Na lobi na ye na bi na boma yo. Bon na wanga na. Ah ouais. Na ipsa na bi we na constater c'est que na frappé au moins mingi. Mais na lingi souté. Na moni na kita na bete o mingi po yo titu. On a o ya mara téléphone te ba ni na o ya bonde ni ni vieux o beta nganga. Mo na tika ki aloba. Oui. Anga kotanga penel na bitetika ngana lubi na yepa na yo pesa nga version de fait ya boyboy ya makambo zoleka mais na zu oyo ya mona mention. OK. Zawadi. Oui ndeko to tu kotala déjà ba image réaction na ezanini yo momo ndenge Denis de Salobi ba bengana ki ba sololi na Mike Kalambai ba sololi a expliquer ya mi venga na muluba tala no mi pende wana ya video wana na mi pende na nga ese kokani ngana na pota munene cicatrice munene na mupende est-ce que kuna cicatrice aneza donc tala na ba biloko wana yimo pesi pe na ba prise galaxy que vidéo aneza ya yete soka sengi ba pardon Mike Kamba sengi pardon par rapport ya imagine moi ça na filma ki ndak na e o kombo nde ba filma ki ni ba lala ki na moi wana. Merci. À vous la parole. OK, merci pour la parole. Côté dans nos vidéos na otana Denis Les. Na Denis Les. Hein? Denis Les. Denis Les ko tonto Denis Les. Na tonto Denis Les ni ngazala. Pour afinga ya finga ba papa. Ya finga c'est un poli azem poli na. Ah ba finga te ya ba. Ah finga kazem poli Alain Poli. Alain Poli fort. Alain Poli. Vous comprenez tonton wana yena tonto Denis Les. Vous comprenez? So landi na boza mikolo. Bon mona teninga zolo ba to tale anata na zo tala e. Azo tatini ba parole. Abi omoni ngala benga ki meta so abenga ki ngai. Liboso Mike Amen alba ma bina ye. Yaza commissionnaire so PC ka mbongo ninga zalana afrako obenga faible. Denis de Siana. Yemo na kolo makambu wana nanu yemo ka banda makambu wana. Siko azwa ka chance rien na internet c'est ça pinate na kata vibration ezakité. Bangonde babandi makambu wana. Okopani o ba kotisa makambo yo ekoma na kata église et où teka pa na bango. Ça veut dire que moni église na Congo déjà et beba déjà banakala. Quand on va dire ba na blo mo boye remarquez bango au niveau certain niveau prophète comme niveau pasteur na secteur de Dieu à comment niveau. Mais azoba na pété et puis ba to zongo normal mambu de ça ça. Mutagi prophète tu va dire commune na kata mboka Congo. Il y a benga ngoza pétage. Abi ya pété na e osana makambo. Azos bimisa makambo bi bebe na tanga suka to mona bango. Bako ya abisimo na kwa ça. Denis c'est boka moite, bino bozo kamongo, ngazo kamongo te. Eza normal nzamba bimisi na posa ndenga zalaki, ndengi akokota lifelo. Ngaza nzambe te mais ndengi eza ekirim ebe base belé. Eza te que datala bana baboga, bonne sa boga te. Aboga tape mai kambai. Bino ko sandoki andeni. Aza ma sekendoki. Te, ni se passe c'était boga. Donc on y le baké passer Denis les Sazan chor. So copine chor ezalo mususu tala. Baza ba descendant ya Satana. Bazini. OK. Bino so comprendre, bino ko na ça proverbe te. Bo tsema ma proverbe. Ba ngoni surtout ba Denis les kirinyo surtout bazakana. Boka sa tike bako bongo la mitema. Te. Baza ba descendant. O Bible ba ke au moins na tanga suka. Bako yena kombo nanga. Yo ba oti asinga bolimbisi. Après asinga bolimbisi. Même Denis ayebi ye mo ngana comme sur tema sur asendeni ça tape cette stratégie oyi bango ba leki même Satan na stratégie même Satan kamora atomabi même ngao na loko saboité Satan ba passer à Congo ba leki même Satan na motema be voilà mal ba Congo ba passer à Congo ba leki Satan na motema be ai ba Congo non ça c'est que vrai vraiment ce qu'on a bi boye ba Congo tozongi na vidéo biso ozaka na vidéo siko nani filma ki vidéo wana na bino boy na songo sibo na biwe omoni mutu o ayaka fo aboma mutu yemta yebi ke na oboma mutu ndenge nini je sais ça ba oyetala boy yeba bi préparation na préparer na motema na oyibité na bité na sala ndenge ni stratégie tout ba préparer ke loko nyeso tout jos ba préparer loko nyeso tout même nde ba sala ba professionnel bangwana ba préparer ngoti hein mais quand ba bi wota abavomo abusa vomo Satan musa voix amabi alléluia François bien afina kango finango vous comprenez tu sais Dieu m'a dit ça c'est on pena français na yé vraiment azamo de ça fait que yé moko ayeba kité mais
omoni nzambe amoi ke l'église na ye erumeli makasi abi non tika mingi bazobeba taka atika bato mabona mutu asimba pe bato mais na yo asimba yo oyebi te ke étoile na yo combien étoile oyebi te ke bamai kalamba wana eza te boka songo te akobongola motema te ezali te ke boka o meka kalamba asali yango lelo te awa na ngola même temps bayaka awa babai ho banokene ba São Paulo bota na otuno est-ce que bino mo botala bo remarquer ba kaka mais Denis les Saba qui peut Mike Kalamba ya bota na Angola mais oui au moins besoin na ko temno ba dega o ba wa sana ka Angola wa et l'équipe même sur ya Congo na makasi OK c'est que yo appelle avec bref c'est qui pose dans la image et puis c'est remonter à cause nga yo parti là on ko biso na to ko na deuxième émission nie ba s'abonner pa na yo na beta deuxième émission to ba makambo na Angola na dega fungola yo na ba image et bi Angola ba misambo sati était ba protéine magique te mo apese mbongo ya ba kisi wana OK na obimisi no do belé na yebi bango na yebi bango ba yebi na mutu ayebi biso tellement boka sala na Congo basta ba dégâts ba c'est que yena Marie Misamba ka na Angola oh yezo na mo otumela ko namura même ça na mona bana basi awa OK mais basé belé yezo taka ka basa ba envoyer no boli bisanga iboso ka c'était muto so te ko fo non na besoin ne banate na manzambe te veut te dépendre ni salande ya satana na quatre église bon église église sur dai ba ko debse église makasi voilà omoni nzambe atondi sem na mawa gobaye bana na ebele baso surtout ba sœur en Christ ba ngi comment la passer so ça boga omoni église so eza climatiseur était coloniseur était démon avec toutes les stratégies ozo point kolanda te ndomone azo tambolela wana obigete oyo pena c'était secteur de Dieu o comprendre baza bana oyo ya diabu oya bota katinda baza ba descendant et ça te kimuluba non baluba be basali mutu bongo ba te kimuluba te azande descendant ya satana bon eliko lobake na Congo na ba vrai pasteur bazate te non place ba faux baza ba vrai baza bon tangelo ngata ba vrai mibale na tangelo oh vrai ne wani nzambe vrai pasteur te ngaza mutu ba vrai ne ba vrai ne oyebite hein na ba vrai ne na ibango parce que ça to détecter to mona ba faux c'est que to za capable de capacité on a mona pe ba mais ba faux na ba juba mbona ba bimbi na ba télévision ce que c'est que va vrai ne ba batani ba pauvre ba non ba pauvreté ba pauvreté ouais on comprend tant aux hommes là yo mo zuma été pasteur oyo na ma te ya biso te likambo papa na maman OK yi wana ndaza vrai non ba te yango te papa na yo na maman aleki na bénédiction pasteur na te yango te yi wana ndi vrai non ba te yango te na bino ba bongo ba pasteur mo na ba te viana non te ba te ya te na di commandement ba tanga ka papa na maman ba tanga papa pasteur ne nenyo prophète babi to sa papa na maman na yo posani orumela mais passer au thé yango de ina ne ngima au thé comme papa na tabi so bi papa o papa no mini asani papa ngani so le voleur ba ko vous me lisumu na musa nzabete donc on dénoncer bango bon sati ba ko ngana colère on dénoncer tous les faux pasteurs omoni elongo bozo bosana bango nyoso babeta ba concert kaka mo ke babige David a bêté l'indanda babi kaka oyebi eza ba mama misusu aza koko azo bela soka ayoki nzembu abiki sikoyo concert combien $50 bandoki ba miyibi papa mama baza miyibi bandona na lo finga mtete ba miyibi nzembu moko te ebonga mtete mandi bazana OK bon il y a des gens aza malade soka bo memi ayoka nzembu abiki parce que yo beta concert $50 aza na ngota OK bibi biso nzembu apesa ka vision apesa pe ani provision zanani mais ce que ba kongo ningo zo kota na basala nzambo zo papa bango wana bibe pe lobi ne touchez pas mais ouais na ebité soko yebi ne touchez pas mais ouais botept mali pona ni yo oza problème ni enseignement bolingi ko zo bana nzambe balingi miracle so c'est que enseignement na prophétie bolingi miracle ya miracle ba prophétie ba lobeli yebwe ne touchez pas mais ouais eza ngai na yo oyo bo nzamba sali biso tu ba ouais nzambe ne fais pas mal à mes serviteurs on est comme l'homme sous mais ba ba serviteur était abi oh tu ba ye kati na ngai na kwa na nga ba ko ba serviteur na ngai o comprend non
serviteur ezali oyo akomi d'ailleurs kosala na kati ya bunzambe akomi serviteur lokola nga bonia kasi bango wana nkolo alobi baza bango na ye to touche bango baza bavoye toza na deux sortes bandeko baza bavoye même aye asengi pardon ebele kote baza mvoye ya satana nakokosa bino te bograve eloko bokofinga nga bofinga na bino sala te nazanga prophète te nazoba na bino boye bokangama nazoba na bino eloko na bango banaka mukono ayaka na ba 2000 ans je pense que ba 2015 boye ba 2014 ba 2015 ayaki akende ba menongi boye na MC bato maintenant bazwa nanga bata prophète Angola na MC ba oza jaloux nga bité na jaloux te oh so de ba pakano ba yena ba wa série na no idée ezalité ba 2015 2016 baki na Angola ngabi oyo ba ke musika te wana Mike mtu yake na mais ayaki na bangulu na ye bangulu batika ba biso mi bangulu po ba tolo bangulu aye c'est Angola ezo peta popo aye biso batika ba kimba ba boya zonga bango iza zaki vewe zaki vewe yo comme ma kongo so va vraiment ba décoller vraiment donc ça chauffe bisanga problème na Angola bato babanga ko bakola ni bayebi ka Angola nyeke batina ni babomisaka bato yango bozolo kwana mutu lokola nga bobomisanga ndeni kunga so bomisanga bona babima na papa mbata kodo bimela bato nga babima bobisa ndeni so nza permettre na kufa parce na babima papa na wa sa génération ba blo j'ai dans sala bimia kenga za bata biso to bato na bato ndemana bango baza bagoya yo azaki vewe est-ce que yo za na be preuve wana po bakongo bakoka ngayo parce que yo lobi frère Mike na kati Angola zaki vewe donc c'est-à-dire PD donc yo za na be preuve wana nazo banote ke na option ngalo na banote frère Mike na bige nde banako ya awa bango banganda ko ya awa et polité bato banote sa bangwana anako so ba vewe. Ok, donc yo pas producteur. D'ailleurs, bana pas VW. VW penza VW. Et ça coûte gravité. Bon, si boyi muto le bon na kufa susu. Il suffit na suiba nzemba biki. Ope ya gravité éviter parce que ba VW. Ta bon ba image mo ya ngole bimate. Ba VW ko ba bete ma na sima ko na ko so polandi. Bana bete na sima na zo ba teke pona sala o te obiste na bisa obiste. Siko ndeti tozaka bon nous sommes des Africains. Bato ebele balandaka biso siko ntongo yo lobi vewe mutu mosusu mpo akondima te ozo comprendre mutu mosusu akosenga estce bapreuve nana ayebisaki yo estce siko fo detaille biso bien ezalaki ntango bayaki ezalaki boye mutu moko adevoilaki secret oyo azalaki na kati ou bien chauffeur ou bien nani folobaka biso eloko wana nde tozofandela mokili boye biso bacongolais surtout bacongolais pena nazobaka bacongolais toza bilo mo tubenga ngo temozo o tubenga mwa mkete tembe kwa tembe omona ba ko mona na pelo mususu moino yango yo mais faut on dit ma pelo ko wana et ça passe c'est pour il suffit ka mutayebi yemoge ngai vina nga na sauver vina ngai et l'homme mususu za poka ba aider yo même yo ko boya na yo mais il suffit yo mto za ngete nazande parce que diable azap na ba camarade na ye au moins l'homme se met à passer à TI. On habite dans un pasteur. Oh, il y a malamu. Il y a des gens qui na sambu sandeko. Vous comprenez? Tozo basaka ke misala oyo bango basala kabanda kala. Comprenez? Bino de bomo nyango lelo. Nga panga ezongo elmo ya sikate. Biyondo mtu yondo lokola yozo kama ngozo okamote one moto zo to po yebo yoka ke makambo biso to bakango mais siko bandeko wana ozo kama so bigete azaki vewe ozo kama pla na sote maini sambu okotuna bandeko na wala so ba image ote so na sote fois partie afu kamera awa et pas ya passer na biso mo awa o kama ba ozo bilongo wapi okopani nazo faut participer au longola na makambo non nazo expliquer bino elo mo comprendre omoni angolais za musika tellement mamangolo ngolo angolais na monsieur Karama biso za ngaza belé na mona so bloko yo so bi na beso sali anga suna bimisa makambo liboso taka ami na cousin de Niles taka blazo baboka c'était mpakano peut-être jamais on va dire je ça nous on parler puis on parler ko si ba kombo belé on parler botu ajana o comprendre tango ba awa na kata ngola o comprendre avant ba beta mutu wa besa bango ana beta bona sima soki onga azoba likuta hein dikola kombo na nani mutu te batanga na kotanga komite ya yebi
ya yebi ya yebi ayebi ongai na zo aboni ayebi okopana ayebi nande ko mususo yo koloba nzonzingi yo wazonga ikini mikolo wazonga ikini mikolo ouais to ndo dakota kombote wewe mutaba beta ba ok jasana hein wa fo ben sera fo beta ne nzonzingi fo okatela chiche mais comme le évangéliste ndeko ana yebi azotala ngani ngani yebi OK nzonzingi wana wewe mutabaza wana o so ko binga Congo central tu vois basi bele ba beba te ba no ba saka na tika ba boka ba la bien ta ba ko angi alingi na bité ko la te mabe angi ba gif donc siko ba Congo ezana bana nzambe bele ba Holanda biso baza fosa ba yé ba sikoyo ba ko détecter ba sala nzambe ya solo ndenge nini se va découvrir vrai comment ouais ya on a dans le but moi la nzambe nyoso tout na vie na ye et c'est vrai que aller kaka na ba prophétie ba miracle non yangote et c'est un enseignement OK tu comprends tant vous allez enseigner tu comprends oyeba même na zabi moti somi moni tala omoni maman la bino a rosa lamba ne dans zete maman na lamba ne dans zete tema message sur biloko mungu ko kamnate jour que place mungu lambelo biloko mungwa mungwa tu comprends mungwa ba osadi mungu na bien maman la bien té mais mutu ba lepa na bino blo na maman e bulamba té mais yo moto message biloko wana osati ndeni maman na biso alamba danser siko soki maman na biso ngaza dans les faux si yo na soki na kotati siko eza lokola gato zo aboye té basali ya nzambe wana ya faux mwana nzambe oyo afandisa mina makomi soki lo moya mabe ekotela même yo zarabu ba bengango to bengango na basine signe vito to za signe vito non signe vito ba signe vito ya kande nini omona mona nzambe ba nzambe solo osatake même on a tué mo bino be sixième sens voilà sixième sens c'était il y a la sixième sens nzambe ko parler yo aye le bano ba signe mais yo so tema ozion kaka boyi il kika ate na sentir mo boyi nzambe ba bino sentir mo pasteur oyo aza mo santo Molimo santo ça c'est meilleur signe na biso bon ce qu'on a quatre d'église na ba faux est-ce que molimo santo a raté yango penza wana yango wana na so fandi pina wana molimo santo a raté et là connaît ça la place à molimo santo mais oya zala nu wana nanu kanisa yo moko ebi cet esprit nzambe na nguya ba bengi ebi tango zo bo na ngeta na yo ozo tuna nga ozo tala ngai nazo be yo mto tala ngai yo mto puya kana yo pena za camarade yo mto camarade démonter yo pena oza démon pena yo to babota de yebisa mama la bino be mama nga joina la démon ndeni démon sama kambo bo nga za démon mais nazo puyeye donc yo penza mama na démon surtout bala basi wana donc bino na bo ba démon ya danger yom to finga ngai yeba été aux démons comment c'est possible que yena ngai to za courant mon côté tant yesu masi ye démon moi te bini moi moi Jésus et c'est et gangi te mais ngenge ni yo nanyo pena mai kalamba boza ne be ofanda bo yo za saint esprit obani tane ba tepta normal nzoto ya biso zali temple ya saint esprit wana ne bibelobi bongo le bisque bongo te le bino na bongo te et le bisconde ça fait que donc signification na ngosco ezali que saint esprit ndeni somme taza azala quatre saint esprit démon déjà aza musika na mais ba obi na ndenge tozala na nini ndeto tambola na vie chrétienne molimo mo santo ba atristaka so chrétien asali lisumu molimo mo santo ayoka mawa azala ka triste mais ce que tant osenga pardon molimo mo santo azongi na en action par rapport à l'enseignement par rapport à la Bible ce qu'on expliquait biso bana nzambe belé bazana ba otala bana pour ça va détecter ko eza faux le pasteur a faux église a faux eza faux message ba message mingi ba mema biso ba kena biso na ba Ancien Testament o comprendre ba izongi si biso Nouveau Testament lokola Jésus kaka soki kaka abisa ba qu'est-ce Ancien Testament mais toi ben na nouveau ben so na Nouvelle Alliance ba mika Jésus kaka aya kufela biso aka ok ça bon te mama Jos yango mo ke bana nzambe mingi ba kangami na makomite makomission tekana na makomi tant que le ya mabe koti pa na ngai na ko yeba ke oyoyo aza ngana kuwa mokote
au sati que parole naïe au sati message naïe ah ok bah voyez par rapport à message ah quel message naïe déjà message nini c'est que fin de la non il y a temps bando peut ça message au moment où bon ça nini au sati message naïe à cause à lobby naïe yes spécial ozonga fin de fin on va quoi na Afrika raté mbongo après na mbongo bon bah ça va bien pour la ligne pour ala tabi aluka voyage bien au sati était bana nzambe bakosala balisanga te ute kubume majabu ebimi bana nzambe yiba masanga voilà majabu parce que d'après yo c'est que majabu eza ni tala bana mwana nzambe nyoso tu même yo kolingaka te osaka balisanga lisanga eza bien te mpona bana nzambe lisanga eza bien te lisanga comme yo te banini bolinga yango comme on dit bamuziki moko boye nde kote na kati ya église parce que comme c'est dit et le mot yé aza beki molimo santu donc d'après yo c'est que majabu wana eza ngo mabe eza faux idée zo kabula batu nzamba ngibo kabula te nzamba ngi se passe te tant o azuité ozo pona o boyi o azuité non musuza olela ti et vous dites nous sommes ça na bible ezate Genèse Apocalypse ezate ok wala ba beta elamba yesu ba so sa yesu masia na kati kulo suti Ezekiel ba beta elamba yesu masia Ezekiel bango bazwa musique nzambe bayembaka yoko na expliquer bino boko pale bana nzambe bandeko nango bazana ndeni batanga ba classe bayebi ba français bien batanga ba université bazana siko batala be misala ezaki te ba beti ndenini ah cope église bina ifanda écoute ça bien on pas ndeme ko très bien abimo yondo zana boye na niveau yo tangi déjà à maîtriser ce que bible ok sur les bongo mais c'est ce que nanyo existe vous comprenez bango batangi bible bi batangi yango na classe siko nani ngatangi nani ngalo ba français bien yo siko tema olinga remarquez me basi passer ce soir sur français mieux basi ba bonne no tia nzambe pasteur na biso problème ça et bon mabino yangwana donc qui fanatisme bozo sentiment moko boye o tout voilà to continue l'église remarquez ba kaka même ils va azwe mbaka hein Mathiela au motema surtout azuna idée pene moko yoza pole la kisanga zela yoka azuka na oyo kaka mukika azuka risme mokili non sentiment mokili quand même sentiment te tema amona nazo finga bana so babida filete bana te ba misete ba tisete ya nazo so ka nde ba tisha bande ko batu to finga bande wana te ba sa bulo na bango siko yo pe kota ye matiko tsa kuma Yesu masia ya azui atekanga Israël comme gros je m'a dit mais on s'est dit vidéo clip ya attends mais pas au mingi ni ça n'a pas confirme de na ma bête attends mais sujet de Pietro remarquez kaka Yesu na on s'est dit yo mamutu azo sala ozo moni tala so de papa boni misana no finga bango te frère sœur et ça le te finga no ngai mais c'est pas mbola mais kanga manazo bana yo okozanga lola pona ozo défendre les gambo oyo mabe même yo za journaliste so ça makambo émission au passer la poka oyo te nazo babonima faut sauver bana nzambe te un jour nzambe watuna ok nasir bato baolanda biso bazozwa déjà bazobénéficier bato mosusu mpe baofinga baoloba n'importe quoi mais azoloba makambo eza vrai azobalancer par rapport à la réalité oyo bandeko mpe baya na lwanda a makambo basala donc siko d'après yo conseil nini okopesa bana nzambe conseil ongani kopesa bana nzambe tozala prudent to se donner mingi na kotanga la Bible yo na ndako parce que il y a des chrétiens bazawa aibi afon la Bible ka dimanche amema ngo ka so memi yango afongoli ya popola ngo ebeti pesa nini apparition ngwe pesa nini ana ayebi ni ntango ba joyer hein o tela boye tela ko ana ok mutaza enseigner ba essayer de Yesu Masia ayebi Yesu Masia bien azan besoin te côté o la besoin côté mutamwa na zobela alela lela papa muta alela sute yema bi ana côté en chambre eza suna ngomba te okopani o te to soke ngomba nini ya mangengenge c'est ba toza mangenga c'est ba bénéfice fort pour ba toza pemina ngomba pour ba bi nzamba za ngomba ti sur ba toza ngomba c'est que sili ba bénéfice nzamba chango etango ni surtout biso ba misika te nzamba za musika à te on comprend conseil na so pesa bana nzambe boza la prudent parce que tant de assez comme na suka l'église a bien eza nango église zo mona ka nyoso ka climatiser na biti ba climatiser eza mabete eza pe mabete
oyo so esthétique ebele ozolanda wana oyo bozote église so faut église pour moninga biso tolata non nzambe aza besoin lokona te ozopani ok ntango okoti pasteur no azoprêcher ololenge kaka azali santi yo moke oyo nde naomona nde nzambe nde liboso na nga osanti ntango azoloba osanti ke nzambe abimi kopani so pasteur azosteya omi pasteur soyo excuse ngai boexcuse nga nanu alingi bamona veste elongo alati na kati wana bosanti ke te aza image ya nzambe te okopani parce que ntango sala bongo ebeke mulungu ezala nango alingi asa bafantaisie mo boye te mosusu mpe azala soki atoki omona longoli veste maser nazobana yo toyebi biloko wana biloko wana tu toyebi yango okopani toyebi yango tona kati afrique toya partout ozopani opani donc yoyebi ndenge te kimazia so esala bien te veli ke naopesa kaka oyebisa bana nzambe toyesa bana nzambe niki bazala prudent ome mokili ekomi na suka bon siko mpona pasteur Mike okoyebisa ye nini mpona minitio aza na mbeto hôpital aza na difficulté bato ebele akanga makiti baimage etambolaki na internet te baimage pene etambolaki ti bato bakendaki ti kuna baimage etambolaki aza na mbeto hôpital aza sérieusement ndeko na ngai bazoyoda na ngai wana naye soki boyebisa ngai ndeko pardon tonton kalambai azani bien ani bien où est-ce boulot nae babi pena zobela eza boulot nazofinga te otebola boye bato wana nazo batengo comprendre eza misala na ye ya bango yo nozonga te omema neti te oza fanatique nozonga ndi fana ya mutu te na fanatique na ye te non on a pas de découvrir vérité pour même une vérité songa to na sote ba vérité ba te eza te ke abeli babenga ngo stratégie montage non ça ndeni loko boyibe après ba ko kenga mawa après ba konge ba makata mawa non ça le mot boyi abela ça sini mai dabela bi kata c'est ka sentiment data sali crise yani ya sentiment sali malaise tout ça bien ça sentiment hein et rien hein et puis na zo ngete makasi na ba misusu ote adaki na abendani mais conscient opesa na ba tout bazana ba écrit na bangwana ce mot na za kiana ma troye ba bagé faut ça na test bien na éviter ce qui bon ça veut que ebele bazaka ta groupe ana bana mo bien te OK si on est client remarquons batika tika ba mitakala et qui bloko na be omoni exacte que on a pesa Mike conseil te conseil na repesa été na repesa conseil été parce que za mutoyo azade ya nga na zaboye oyo nga za déjà mutoyo na mikota na Christ di bakuna na Christ tala toza bana nzambe na ba créateur na ba tonza masala bango ba onza ba baza so ba voyende ya satana donc veut dire que bana nzambe de yom ta sentiment de zande yom ta sentiment OK frère ko ba boete finga no ngai mais o ba za sauver kaka bana nzambe o solo parce que les vrais adorateurs ba yebi o ba adorateur en esprit et en vérité et bana kaka yo no za ozana adorateur et ça ndengwa mais yende na bunzambe bato abebisi déjà wana yemo yebi parce que chemin na bango za mulai na ba cité bazé belé nzambe nde azosungane bana nzambe boyo basimaka pa ayandeni te bolimbisa ngai après kuna na cesse ake beta su côté su ano beta veut dire que ba oyo nde batikali na nzambe sani azo dénoncer banka malema azo fungola banka azo bimbisa bona eno poisa tout ça souci que bana nzambe nde oyo bata bana nzambe ba yebi nanu baza formé te baza na fondement te okopani yonde souci nezana bolinga bozonga sima boke répéter ata capture spirituel boyeba makambo wana eza bien pona yo même yo pe maman journaliste ndoza ozalia ninga ofanda na makomi pour lo sala oyo okuta la place susu keba aroto musicien moko wa aussi pena abani ko beto ba masomo susu otikalia on divite to ba musicien na ozu bango na musicien mokili obanga ba musicien mokili susu wana obanga bango otubenga ya mokili ana ozuto tubenga bayangi ya mana otari ya soane bien yo tu bien papa Solendo naza ndo nimisa Fabigas na kosite na kuta nazana na Fabigas na lita bo Fabigas usasiki ndeko Fabigas nimisa ngai mais okuta na mususu wana jo oyo non to na ke in na dembala moko na kuta na jo oyo muta OK jazz Moïse Matuta bon nga yo taba kombo mto ba kuta ba kombo na muta OK jazz na abeta bla OK jazz na mona bata orgueil ko za mote orgueil ko za mote de Yesu Masia ya moni bango so ni poison baza d'antibalité ou antibal Saint-Esprit Saint-Esprit za bati ya moni bango tani so ka ekoboye bu akoyi na ba mo pour ni antibal ezate ce poison ye bu akoyi
Tu vois, des sommes, tu as fait ces conseils. Bon, vraiment, vous dites ça. Donc, on a conseil, parce que étage, on peut se conseiller. Mais il y a un papa, il y a un papa, il y a des mois, il y a des mois, il y a un 50 doki, à 50 doki, nous avons lire qu'il y a parce qu'il y a un doki vis-à-vis, il y a des nids de salon, vous avez des nids de salon qui sont des nids, vous expliquez des nids. Des nids de salon, c'était sorcier, vous savez, quand moi, à fin d'année, à tout finir, quand on a et bimini, on va du côté bimini, au fin d'année, au conda, on a pas mouqué déjà. On a mouqué, banda, la zara mouqué à bouille. Mais ça fait des yende, mais il y a à part que ça un doki, n'a pas bien des magicien. Magicien, t'es. De bango balegi bandoki parce que bango bakoti de bango sataniste quoi parce bango basa bina yemo ko satan akota pina babota yebo okasi mama botia donc ma race de vipère bango babota bango bina batinda bango na mokili pona ko détruire église ba deni les siana ba deni les siana ba détruire maximum de détruire kiso so tia mutabonte o ba tia ba ni na mutu so siko ba Congo na lobi boy ba Congo bébé Rico sunani oh c'est Angola. Il peut soit Yesu vewe. Il y a tolukanga yo lukanga lukande ni na muzomba lukande. Donc makambo belé par rapport donc awa ba. C'est bon la bande. Donc c'est grave. Ce ko ba Congo. Petit ba musicien yo o ba. Ba Congo yo be o ya na be bref o ya ba porte-monnaie manger. O ba pesa ma misa. Oui, o ya na be bref na ba mibali na bango na ba sala ki vewe awa na Luanda so ba ye. O ya na be bref wana ni on fuka ma ba pesa bon. Faut participer au PSMBO. Yo vous en avez prévu la deuxième édition. Ba benga ba s'abonner ka pana na na bisablo ni soki. OK. Ah, na ba petit momi oyo ba yimba kawa. Oyo ba oyo a 50 momo o di achige. C'est sans autographe troteka di achige. Yipi bano epi na bano ba so ba ntumbo ba sana kata mboko Angola o na éviter so ba sa ba ba peut-être. Na éviter ki nduma makasi. Ki nduma makasi c'est comme ça j'étais. Donc makambo zo bakisa makaka donc mais Angola le pays na Congo ti. Kuna so esili ba aussi sango awa. Donc on est pena somme. Vraiment merci beaucoup Bakongo, merci beaucoup, un grand merci à vous tous. C'est Babi, tozaki na sima caméra cerveau monteur Babi côté kuna na montage d'écrit c'est Nimbi donc on est ezala kaka. Un grand merci à vous tous, c'est bozaki on a tous branché to yambaki ndeko Bakongo yazo bimisa ba vérité azana ba vérité moi somo mali les osala akuna nzoto. En tout cas Bakongo ko sa biso boité na deuxième édition Bakongo. En tout cas naebi ke ba image ya kafu zo ekozala. Donc et maman donc to kokate to komi presque na suka na ko le kaboté sans que na remerciement à partenaire naebi ke Bakongo ozana moi loba koloba. Bon loba lobeza pona mbote ka pona balanza minso tout boza prudent. Wana na libanga makasi yango na bisa libanga elekika yango na nde epa yemo vient Zambie. Yende à la fin pour nga prêtre na ngai wana. Na nde donc prêtre nga ba prêtre na bwana bangote. Les parents Magui de la organizana yende danser yende les kabang Magui de la de Bundes. Wana tu wana sera en Christ solo. Wana yemba ya do wa Nzambe yemba to nde nyoba yemba ka ote ba yemba ya yemba danser ba yemba ka Nzambe na palais. Vraiment, ok, merci beaucoup à vous tous. C'est mon vieux Giscard Ngim Bambote Belé, à Blagotsona, à Bosaniote, mon vieux Fanny Kibadidi, Bambote Biska Bozali, José Tsumbu, Balobi, Omo ya Biga Tsumbu, Bambote Belé, mon vieux Biga Tsumbu, Babi Rive Kono, papa, donc, tous toujours dans Simano, toujours soutenir, toujours. Babi Eromas TV Makambiono s'abonner massivement Babi deuxième édition Zoya. Merci beaucoup Nabino tout au bolinga kajo c'est mas yabino ndeko yo toujours chef à couloir MP13 na bosane te couloir Espagne. Au revoir. Solo toningaka Eromas TV s'abonner na Eromas. S'abonner na Eromas. Eromas TV eza canal moko ngai mututo tala osepela. Canal moko cellula kitokos bokotaka s'abonner c'est obligatoire faut s'abonner. Hey